souvenir. Bon, moni bino mo bozo mona awa ezala kaboe. Donc awa ezala kaboe bato bana poto bakenda poto bana mboka ba se souvenir na siko parce que ba mona déjà e ba mona dia bilili bazo ba dia bana limité o ba fan limité bazo ba dia ke esiko na veni maso bazo mona déjà biloko yo tala ndenge vraiment mboka ezoke na kobe bato ebite ba konzina biso ma bataille la biso ma esiko yo ezala vraiment bien ce bataille biso esiko ba bongisi pona bana parce que moyen ezate a so mbule beti même na bana moyen ba bimakutu ezate ba papa moyen kutu ba kende ata musala ezate donc ba ebi tout est ce matawa biso batambola wapi ba ebite yango to ekola kisabino botara bino ba konzina biso ndepe marambongo zo le kana botala nanu bobongisa biso bisiko yo et ça la bien pona ba papa na bana et ça la bien balobi pe awa baleli le livre vraiment trop awa depita za la rana ete pona kotoyo ba ebite ce ba sala nini vraiment na ro pesa pe micro na bato baza awa bato to kutia bato ba fanda ka ba kolo quartier boye ba papa to sa pe diana papa awa mkolo quartier muto fanda ka wa boyo bonjour maman mwananga ina sepeli papa okyo se présenter nan parce que bato bazolanda baye kombo nangai papa Okonda Tongomo Ferdinand na vandi na quartier depuis 1977 ndenge basali na vanda ki na vini charpentier ta unazaki pa na boko kwa papa na biso na mama na biso melelo na komi pa nangai alors depuis 77 na vina quartier likambutuzo mwana mikolo itira kuzala mkolo moko te et alors na costa ya toilette ngana sala na kati ya lupango nangai ndenge yango ezindi pona kokoma na zelo ya sika yote zako bimisa pona kutunga ba brique il faut kokita na profondeur ya 4 mètres mais le kola bato ya 5 chantier be kotia pe ba terrasse ebele banana 20 mètres kotina mayo oboye yange komi kosala biso passe na makambo ya mai soki ka soki ko senga kozwa ta 1 mètre demi de na rive gauche 1 mètre et demi na rive droite pe bakitina ngona profondeur ya 4 mètres to kozwa solution lungula yango po oyo mutu kizoko ndena CTC TCK yona trawana po ya forgeron de babenga kayango po wana ba pilone nyoso mine ibouché ezali bouché complètement soki ba buki po wana ba reda pe po mususu mayezu passage ya kulika tokobika problème ezake na milangi nani ni nyoso ibusha ba pilone nyoso 4 moye maye kita ezate ezogile biso na ndako clôture na ngai yango wana nyoso wane bimaka na mai ezindaka na mai soki mbule mati place oboye ata brique moko teme na kalikolo wana likolo mnene ezindaka na mai makambo mingi ya koloba ezalite mais to leli pe mingi so papa donc oya kuna ndezo sala ke kotoyo boza la boy na mai boy pon oya kuna si yango eza retour soki basali model ya po basali na boulevard Lumumba ke loko moko eza na kati te mai tangu ye eza la milangi yango basali biso ya sikoyo boye e ko kende mbala moko na fleuve mais o komona na ba bambou na milangi nyoso wana e bouché po wana complètement alors moyen mai ye kende convenablement eza te alors nde pas retour ya mai yande nyoko libiso boy mire ya clôture nyoso ezo na kati ya mai mais c'est quoi qu'on kende parce que quand on parle à député t'es pour na lobela bino pour na makamuna bino ah mais marangona parlement bosan na mbula pour le camion bise mais na parlement nga moko na salle de marché na kene hôtel de ville na kuta na André Kimbuta na kenda ti na division provinciale ya makambunyo stwana et tika la kusali mata mokolo moko teke basa la kiraje mbalo ya suka no yeko sala wana tepe nde ingénieur ya travaux publics wana amega ikolongola rien que milangeza ki na pont wana nde ba debouchaki tango milangi ye lisusu na babambo eye e bloqué lisusu deuxième année yango yo passe na passe eloko wana basala ki yango année passée sko papa ah so esko mbule beti makasi bobi marandenge ni to bo vivre ndenge ni so ki mbule beti makasi bana bako kende classe te atako biso ndenge to sala ka lisusu te na mboka na biso moyen ya kobima ezala ka te kaka na plafond ya ndako na biso wana nde to bongisa esika moko to tia mbeto moko likolo boye etalage to tie musi ya munene nde soki mbule enoki na biso na bana to vandi kuna likolo kota kati na kati ya bandako tina kati ya bandako mama biso ozomo na mirwana ndenge zaliwa na nyoso ngumba ezaya ezipaka mirwana etikali kaka bika brike moko wana ya dushe wana ndi etikali kalibanda le reste nyoso ezaka na kati ya mai to zalaka kalikula ba plafo wana soki mai ekite choli leto yeko kita to tindi ki ba potopoto to zongeli bandako ndenge to zana ba infection kili kili na zoto voilà merci papa siko lobanini pona gouvernement siko to zio lobanini bosenga no ezani biso tolelelaka biso population okolela biso esukaka te mais néanmoins soki social ekomi malamu makambo ya kolia boye nani makambo ya bamai kotungisa biso ekiti boye atuka moto nyonso akolongola miso na politike soki lelo moto nyonso akomi kosala politike c'est puisque trop c'est trop tokomi au bout pasi na biso ezoyebana te
bako besa biso babongo na banda ko na biso te mais néanmoins soki social est bongi misala to zolo babuina ba pasi ya bana ko kota classe namba ndege ya kusala batela se boye soki ya ngai bongi makamba ko zinda wana ekiti en tout cas moto yoso ko zala apaiser rien ka quartier ka te ba quartier zebele alors soki makambo ya ndenge wana makambo ya kuzinda kisha se zogizi longi nango ya sika ndege to yebela ka ngona ba 81 82 en tout cas mwete mabato ekokita mais to yebi ke depuis les années 90 93 banda ba pia jibima mboka na biso ekomi plus que le village hein et baby makasi foule partout milangi partout mboka na biso depuis na kusuna kolo ba bien depuis ba 90 91 image ya kishasa et sili to zaka na ba pompa ya bangungi likolo avio ezo pompa ba kisi ya bangungi na semi tuka ezo pompa kisi ya bangungi mais bloko nyoso wana ebunga depuis suka na ngota muso 86 bloko nyoso ezaka lesu sote hein et alors bloko wana soki ezongeli biso. Alors, batonyos tu vas se retirer na politique. Pour batonyos tu vas à niveau mon côté, tu vas taper pour nater. Mais ceux qui battent les sociales, ils battent. Bah, na batangi, puis c'est ma classe, c'est motazui, mosala. Puis bah passe les zones où la biseau boyer et kiti. T'as monsieur sur rivière où et cosa qui rue. Puis ceux qui bah canaliser ango batongi ango. Dès que batonga niveau ya vermewana et comme kitoko na banza makambu ya passe niyos tu vas boyer. Mité ma bateau et kokita. Tolingine des changements, changements na nini na misala. Oyo to bungisa to récupérer ango. Nous sommes tous la politique, nous sommes tous les consulter, mais niveau on gagne à Tangeli, na Zuma, Musa, na Ganga, na Kenya, na Zuma, na Pokwa, et quoi qu'il en gagne. Ce qui est là, nous sommes la politique, c'est puisque à part qu'on est comme ça, qu'on se retrouve exacté. Et c'est ça, c'est la frontière, la diamant, qu'on a nyosu et ses zonga, bas Zuba, Karib, bas Pessi, bas Mindele. Alors chez ma chef coutumier, bas la question, monter ma mabé, bas bloquer diamant. Moi, ma population, bas auto intérêt, bas se retrouver exacté. Netingai, na nyoko mi ni venema ya kama inasapu. Nazali komersa kula na kamako. Na bimaka ndenge nazali boye nalikolo change couleur. Nde na mati na vyo tika na ngaka na ngabayi batindi lenge tika na bandiko na ngani na ikukuma place oboye. Donc nazali na rien. Kapitali na ngani nyosu ebunga. Nazaka ndenge nazali boye. Alors soki gouvernement vandi stable, soki bakuzula ngata ma mwisiye quelque part, na kosala. Poye ebungi na kozwa yango lisusu te. Voilà, merci papa, vraiment merci. Batala rabiso bango bazana pona biso biso pe tozana pona bango a part marambwana ya bamai ndenge tonda ka baka niveau boye courant ezana ngwe sur un problème te na mai bozana na bino mama et pa yapi babenda courant na lupa kuna singa 1 demi omoni yangoti ozama na singa ya 1 demi ozama nango singa na bakusa mai una courant ba câble nyoso ezika depuis source wapi ba peuple ba population to mizwa charge biso moko osombi singa na yo ya 1 demi rien que pour la lumière et suki. Tozwa kaka na 1 demi wana pona rien que la lumière mais yango pe eza irrégulière lumière yango par semaine okozwa courant deux fois utali mwindo utali mbeto utali nini esili na yebika biloko ya boyele kaka mais soki bandiko soki e bandiko bimana miso ya batope bakokisi nde loko tokopesa matonti siko na zoma kama film ndeke tusala kama mikolo nyoso mais soki réalisation esalemi na momo ane tokopesa matonti. Merci vraiment papa tozwa pe bandiko susu merci vraiment pona mai na kolo bandiko ya boko pusa na pe hein. Voilà vraiment nous sommes souvent dans le quartier Moussousou Boyo comme on a Gracia bisoal comme tout ça dans Zaka les kamamai sobotali kala musu et kokoko mbula so ebeti kala mu mataka et comme atina ba niveau moko débordé siko ya ngwana nde mayona et de anjaka makasi moto akole ka pe boyete et zo ça le retour tina prince kuna bosenga na oni zo senga na gouvernement ça. Bosenga na biso eza babu kapon wana ba curé na kalamu na kati ya mai babu ba koma na profondeur ya wana nde pona bato babika parce que koto par rapport ya bato bakufa lokola nde bato akufa na les 4 kuna tozo sepe na ngote awe ko koma mabe bato azozo atina ba fulu ba acha na ba veni ba ngomoko ba bloqué ba terrasse ya kala o ya ba mindele o bato batika kala babuki buki biloko biso to banda mona nyonso na bato azu fulu bache. Moi, comment ma éco de Angélis. Merci vraiment, tout ce que moi, maman Père Loba, moi, je vous en prie. Attends, Anna. Bonjour, maman. Bonjour, maman. Bonjour, maman. Maman, que vous en prie, ou qui est à vous pour nous? Bonjour, maman, c'est bien. Moko lobani ni pona to moni koto vma fulu to ebitse bo viva ndenge nini se bolala ndenge nini to ebate mama esiko to sito lembi degre ya mai za lakali bosona lelo donc penza limite ya mai leki mai tina minga we sent talaka minga ndenge 10 donc ata so mbule bandinga te kama pa moyena bimana no zoma pa esa te pi mayo na ba maladi mai mayo za ba mai maladi ba tifoid ngana uto bela siko ya 3 plus tifoid ba mayo to sokota
akita kitoko ezake suna ndaku te eloko akitoko doto zaliawa ezalaka te doto baema kama mayo nzela mai komi mukema ezoye bele nzela ke mai eleka ezate bacha bafulu bakanga ke mai eleka kate me batobele baza batikim bandaku bakimi bandaku pona nini bakangi banzela mai batonga mboka na fulu te fulu bakomi kozo esika bazo bwaka kuna baya kakotia awa bakanga kanzela mai. Papa, maman, si vous avez une solution, vous avez un moyen de les soutenir. Et si vous avez une solution, vous avez un moyen de vous soutenir. Ah, Maïko, tu as une bande. Maman, Miro et moi, nous avons une telle limite à Maï. Donc, Maï, vous avez une bête, vous avez un moyen de vous soutenir. Moi, je suis un moyen de vous soutenir. Et vous avez un moyen de vous soutenir. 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 Vous avez un bakangi banzela nyo surtout mai moi mai ezoya eleka ezati lokoto sengi lisungi site na biso ezabi me eloko ka moko mai nde baby sakabiso suku to lala kana biso bien me mbula ndeke ezabu mtema na biso baby to koma mala lese na baki ndaku bakite ezala kate eloko kitoko na ndaku na ndaku ezala kakutu te atoko kota no tali ndaku etika tala pont ndaku balukate bazobima pona nini baso banga mai soki ezaki ki babuki pont wana pont mai koma oleka likolo ya pont. Pour commencer, dans ce moment, je suis un peu comme Belen Zela Maï, Mouke, et l'autre de Singapour sur la solution. C'est la solution qui est comme ça, qui n'est pas comme ça, qui est comme ça. Tout ça, la moto, c'est comme ça, qui est comme ça, Azate. Donc, au Singapour, tu l'ingues changement, changement, tu fongues la solution Zela Maï, tu as la paix bien boulée, tu as la paix à l'aise. Tu as la belle malade à ta seule école à Maï. Donc, ce qui est comme boulée, tu as la paix à l'aise. Il faut que tu aies la paix à mutako kufa kaka boy ni sungi na biso to senga bo sunga biso ba sunga biso ne siko yo babuka pona batela biso pomoko ya nene maya tezo ya ezo anzela et puis na bafulu batie ne siko pa maboko okende bo nda bo tala bakangi nzela fulu bazotonga na ngomboka to kobonga ndeni vraiment maman vraiment parce que ozo senga ni lisungi na yo vraiment loba parce que le 29 fois, Félix Tshisekedi, le 22, Félix Tshisekedi a zo banda déjà Moussala, a zo kota dia parlement zo banda Moussala, a zo sengani na Félix Tshisekedi na gouvernement. Message. Message nange zali, ya za mwana limité, pso ta ba mama limité. Ba bosa na biso te, ba ya kako sala ka biso suivi, na banzela ya mai. Ba tika ka biso te, biso toza sima na bango, bango pa ya sima na biso ba peple, ba za balobe na biso ba sunga ka biso, na pasi ya boye, azamo la limetati kabiso ba mamate na baleki na bango asimambule kobeta moyo bakende klasi ezate batobele bazolonga pona mai to sengili sungi na bakonza mboka bati kabiso bute to sabana mboka basunga biso na suki kawana mala merci vraiment bino moyo ki mama sengili sungi na bakonza mboka basunga vraiment na esiko yo ezala bien se bazosala ezala bien po bango pe bazala kimia ce bango bazo sala ezala bien botala ra place au binomo bozo mona déjà place au soin mbeti te moyen ko bimeza te moyen au tambole ezate donc au sala elo omoroti moyen au sala ezate donc elo omoro au sala wa ezate donc soin mbule beti vraiment eza mawa mingi vraiment bosonga makoto ba konzi ba autorité na biso e bozo mona dia koto bo kanisa bosonga pe koto ba bi koto ba sa pe na député te et ça la bien ce botali vraiment image yo botali pe bobongisi pe et ça la bango bien yango na ka message on nga lancer na bino yango na ka ka bo continuer vraiment ko s'abonner na tindika tindika et ça la biso bien na pe si ba mbote belé vraiment na rifin ki sombe na papi keli bisika boza mbote na bino belé na mosi ya pembe bichu musomba na kati ya Londres zoto pete le roi pomme de terre à goma na pe so ba mbote belé bisika oza na partout ba tonyo so balanda nga partout dans le monde na pe si bino ba mbote na ingénieur Fido Katafumbo et Jean Bertali na pe so ba mbote na bosani opete boza ma belé rolanda bolanda ma ça la bien bo continuer ma s'abonner na tindika et ça la vie soit bien vraiment botalara bino boza na pona biso biso betoza wa pona bino bo continuer ma et ça la bino bien émission la bino actualité exigée au rose radio bo bino bolingara mingi bo continuer ma ko s'abonner vraiment bo continuer ma ko s'abonner et ça la biso vraiment bien bye bye au revoir to pesima mbote belé partout vraiment bo landavma bilili oyo et ça la bien bo salama misala et sala bien bota la rana kini bo ce mai beti a moye et sala raté koleka oroleka te donc orosale loro mon côté a ce mai tondi awa et côté bango tina bandaku donc kolala kutu pasi ba olala te ba donc
baolala kutu te donc baolala likolo amsu bala na bakiti donc ba konzina biso mabotela biso makamboyo et ça la ma bien ce botala vraiment ba problème ya boye bozo bongisa yangwana tozana ngo posa babiloko ba botola la na kimia tozo pema na kimia parce que babiloko yo ezokotsela bango pena bangungi parce que botala dia salité we mai boye ezo benda dia bangungi na ndaku awa sokangi musirir bien te donc na malaria na ba microbe nyoso elati na nzoto bo bongisela bango vraiment et ça la bien vraiment ba baye ba bakenda na bango musika bana poto bana monde entier ba bazara bana limete maye ba otala koto yo bazo mo dia koto yo makambwisa koto ba mona deja ba bakenda poto ba bosa na te siko ba bazara mabana limete tepe mon konza biso za mona limete vraiment ata la vraiment makambo ya limete parce que za milier na za quartier na ye eza sika o ya koleli eza quartier na ye abongisama ezala bien parce que esala pe ba te koto bien esengo na bango ezala bien et puis ya ko umela lisusu na sika na ngwende na ye ezala bien to komi dia presque da suka ya émission vraiment ba te koto ba leli vraiment pas sina milelo ba ba lembi vraiment parce que eleki mai pas si courant pas si bangungi baleki salité so mbule beti donc mystique so yiga e indi likolo na ba mama na ba papa do ya bilonge changer déjà ba omona dia moyen kuta ozaela ezate so yika mbula ama tangai bandika donc omona dia na ba imera ba tota mtu azangi na esengo dia imera e changer a otala dia esika kolala enge kota mai bakiti enge pola bilamenge pola kobimisaka chaque jour kotanda babilo ra bongo vraiment ba leli vraiment ba les population koto ba leli bazana député té ba lembi vraiment la situation boye kimbuta mata babilo ra tikeli bato vraiment ba lembi ma population ma ba leli vraiment pona bilo kwa boye bo meka ma ko régler ma maramboyo ezala bien puis bato ba osepela ma makasi pona bilo kwa webana poto bana monde entier to comme moi presque na suka ya émission na biso bo continuer ma ko s'abonner bo continuer ma ko landa tindika tindika TV ba bi yango nde makambo botala kaka tindika tindika bo continuer ma ko s'abonner au Rose Radjabu numéro na biso eza wana bo benga ebele pona conseil pona nini pona nyonso toza pona bino bino pe boza pona biso talara bino pe si pambote ebele ma partout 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 ba ONG ba na posa ko aider ba biloko kwa boye ba ba na posa ko aider vraiment ba ONG ba autorité na biso bo kiko ya parce que bazana besoin pe na bino bazana besoin na bino lisungi na bino et ça la bien courant awa pasi courant awa pasi awa ezato ana entrée à limiter na OVD entrée à OVD limiter na entrée à OVD et ça la bien awa tozana limiter na entrée à OVD et ça la bien ce besoin pour ça ko aider ba ONG ba konzina biso ma et ça la bien bo tala mama mba boye et ça la bien ce bobongisi et ça la ma kitoko makasi et puis ba to yakoto ba osepela bana mikena ba mama na ba papa bino mo bomonde ba les livres na micro tindika tindika ti ba lembi vraiment ba autorité na biso bo meka ma tala situation akoto yo et ça la bien to komi presque na suka ya émission bambote o mai belé na binonyo so est-ce que na fingi mutu est-ce que to tongi mutu so to fingi mutu avu to komi vraiment presque vraiment na suka ya émission na biso avu.